Tosola makambo ya basite, so totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Television, Victoria TV, eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Ayeli biso Victoria TV, donc aluta continua Victoria Certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV ya bino sida bilela confirmé nana koboya. Donc biso tout to s'abonner massivement na ndenge idéologie ba européen botondana po bolanda ba faire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number 1 na bango, toza ensemble. Sida bilele na ndenge indusa Victoria Certa, amen. Chiki chachi. Ouais, bonjour, bonsoir. Ça dépend encore à RO Borozo, la biso Botel, la biso Babonné, la biso ya Congo Victoria Télévision. En tout cas, les autres bon dans l'hôpital à cinquantenaire et pas wapi oyo to est vraiment ko bimisa ebembe ya ndeko na biso, ya camarade na biso, ya frère na biso. Donc c'est-à-dire ya nyonso na biso. Non non, chaque fois qui bongo artiste et musicien animateur na kati ya groupe Cultura Pays Vie, hein. Et on a tous vraiment awa la place à matanga parce que ba bito lela na ba o bazo lela tout c'est capé na ba o bazo c'est en tout cas toza vraiment à moi quelque intervention ya bato parce que tout le monde a ba présence ya bato nyonso vraiment baza si au monde vraiment nazo beta beta miso partout partout, c'est parce que ba artiste et musicien bato presque nyonso baza za vraiment awa. Tokotambola tambola, tomeka un peu kolobisa lobisa bango kaka ndenge ezalaka. En tout cas, je dis comme ça un grand merci à mon boss, à mon patron JB Koumalouta, le grand pétrolier de Dallas. Un grand merci aussi comme ça à Didou Badila Mokonzi à London et aussi à Christian Mokoko depuis les États-Unis d'Amérique. En tout cas, un grand merci na bino nyonso pour continuer toujours à s'abonner massivement à Congo Victoria Télévision. Merci. Ouais, voilà, fidèle internaute abonné à Congo Victoria. Car ndenge tolobaki, toza vraiment awa na morgue, tozo continuer toujours intervention awa. Toza bongo na Tarsini Luzubu oyo azalaki mpe bongo moko collègue na kati ya Cultura Pays Vie, bapasaki mpe ba bon moment na Nono Chaka auti kotika biso. Toyebi te soki Tarsini, liwa wana esalaki yo ndenge ntango oyokaki yango? En fait, oyo vraiment oyo eyembaka nzembo ya papa Lutumba, liwa lokwa kake na matoi na ndozela, peut-être nafanda nayoka ya mosusu. Bon, ah, chaque amoni, chaque amona, c'est bon, acontinue mosala oli. Nayoka sango ya mpasi boye, eza ke il n'est plus. Donc souci, souci akosakana te. Voilà, souci akosakana. Nazalaki même na Lubumbashi, na kati batourne na ngai, nazosala baclip. Na kati tourne, fallait nazonga kaka mpona makambo ya moninga na ngai. Donc c'est ça. Voilà, souci osakana te par rapport à tout ce qui s'est dit, hein, parce que tozalaka vraiment na kin toyokaki yokaki mwa bamakambo ebele ebele. Il paraîtrait Nono Chaka bamalade wana eutaki na Cultura Pays Vie. Nayebi te na ntango wana yo mpo ozalaki kaka na Cultura to olongwaka déjà? Nga alongwa Cultura te, nga balongolanga Cultura. Donc c'est à dire président alinga asu nazala Cultura te, nalongwa te. Na ezaleli oyo nga azalaka nango, nazalaka patient, je suis moins de problèmes. Chaque ntango déjà bandi problème ya vision, nazali na Cultura. Ntango avandi mpe na ndako, nazalaki na nde baye kolongolanga mosala, mais tozali kosolola na ndako, pasi na ndako komona masa aire mosusu, tosololi mpe. Donc ça dit inbox na ndako ya mpena kotala masa e ti na bandi mpe boccupation na ngai, makambo na ngai. Mais malheureusement naye kozwa sango ya pasi, ya pasi vraiment, ya mawa, chaque année plus donc. Et voilà, chaque année plus tokendaki vraiment na ndako ya kuna, tokutana mpe na quelques membres ya famille oyo mpe bayebisaki biso que on dirait Cultura Pays Vie na un moment batikaki vraiment Nono Chaka. Est ce que yo okoki kondima vraiment na comportement monstre d'amour azalaka nango, akoki mpe kosala eloko ya bongo? Bon, wana bato balobi, mais en fait nga mpe nazalaki su na ndako te, babimisa nga libanda ndako. Bon, bato balobaka kaka. Omoni, soki moto akufi, makambo ebimaka ebele, makambo vraiment ebimaka kaka, mpo ekotika mpe kobima te, bando obima kaka. Moi je pense que au lieu tozwa plutôt baradio trottoir, tozwa plutôt baoyo ezobimabima mpa bato, toyeba nini oyo tokoki kosala mpo atiki bana, to réfléchir mpe na biso oyo totikali, parce que likambo ezwaka nzete te, ezwaka kaka motu. Donc ndenge ezwi Chaka, alobi mpe kozwa ngai, kozwa mosusu, emema biso na réflexion. Ule tokende na réflexion ya bako kokanisa boye, oyo balobi boye, oyo président kipaki ye te, oyo nini boye, non. Omoni, tout ça, ça n'a pas d'importance. Totala oyo eza sikoyo, eza mpasi oyo toza nango, parce que soki moto aza te, makambo ebimaka kaka, ozo comprendre. Donc c'est ça. Et voilà, par rapport ya liwa ya Chaka, leçon nini oyo vraiment otirer? Ah, en fait, par rapport à baliwa, soki tobi tobanda otirer baleçon, totiraka toujours baleçon du jour au jour dans nos vies, totiraka baleçon. Mais oyo eza kaka ke eza vraiment pasi pasi. Pourquoi? Parce que Chaka aservir mboka oyo mingi. Chaka aza animateur monene na Congo oyo asaleli mboka mingi. Donc eza pasi, mais tokunda masa na honneur, tolela ye, parce que eza Nzambe moto asaliki ezala bongo, toza na choix te. Donc c'est-à-dire eza mokano ya Nzambe. Donc mokano ya Nzambe, lobi mpe kozala nge kozala yo, eza destin. Donc emema biso kaka na réflexion ya ko toyeba kaka kosala malamu na mokili. Donc c'est ça. Chaka a été moins de problèmes, azalaki moto ya baproblème te, donc azalaki moto ya barancune te, garçon moko bien. Mais quoi faire, eza mokano ya Nzambe. Donc totala kaka oyo etikali, bana na ye bazali, tolekaka lekaka bandeko, excellence Roli Mandiango. Donc c'est-à-dire, hein, totalaka ata bana wana, ekosala vraiment bien, parce que toperda Edi Dols, bana ne bazali lelo. So otuni bato mosusu oyo bazali pire Edi Dols, nana leka tala ata bana oyo nayebi te, kocompter mosusu deux ou trois personnes na misapi, ozo comprendre. Mais ngai nakoloba likambo na TV te, nakoloba likambo na TV te, ozo comprendre. Donc c'est ça. Voilà, un dernier mot, un dernier message na famille to na famille musicale na ye mpe oyo eza Cultura Pays Vie, na ye mpe tokoyebisa bango liloba nini ya suka? Oui, na famille musicale eza ndako oyo ngai nauti, Cultura Pays Vie, Karsini Luzubu, tozolelaka ensemble, mpo nga mpe naza mwana Cultura, naza mwana oyo nabotami na Cultura Pays Vie. Tolela masa kaka na kimia. Eza mpasi ekoteli biso lisusu na ndako, so eza te, eza mokano ya Nzambe. Tolela masa na kimia. Donc c'est ça. Voilà, merci beaucoup. Merci. Ouais, toujours quand tolobaki toujours continuer kaka na cadre d'intervention ya artiste et musicien, il y avait différentes bato oyo baza vraiment ao bazolobela par rapport ya liwa Nono Chaka. Tokutani bongo na moko ya artiste, ye pas animateur, azalaka bongo na kati ya groupe Cultura Pays Vie, Kin Pader. Bonjour. Bonjour mon frère. Ouais, boni nanu santé na yo? Ouais, santé kimia, par la grâce de Dieu, nde tomonani boye. Voilà, to ndenge alobi, santé kimia par la grâce de Dieu. Ndenge tokutani, en tout cas toza vraiment na morgue. Tobanda no lisolo mwa moke. Liwa ya Nono Chaka, ntango yoyokaki yango, esalaki yo no ndenge? Vraiment, d'abord esalaka mpasi. Motu oyo bozalaki na ye, bovivre na ye pendant batemps ebele, koyoka ye aza su na bomoi te, atiki biso. Vraiment, sango ya liwa Nono Chaka esalaki ngai mpasi, esalaki ngai mpasi makasi, mpasi makasi. Nakokaki te, vraiment nakokaki te. Bon, lokola eza nzela ya biso nyonso, donc na Bible ekutu babi na circonstance nyonso tokumisaka Nzambe. Donc na oyo esalami, tozokumisaka Nzambe, danger. Voilà, tozokumisaka Nzambe ndenge ye moko alobi. Liwa ya Nono Chaka ezwaki vraiment combien de temps? C'est plutôt malade na ekobela ezwaki combien de temps? Ouais, Nono Chaka dictionnaire à souffrir vraiment. Liwa na ye, maladie na ye plutôt, asali ba 3 ans et demi, ba 3 ans et demi na kobela na maladie. Asali ba 3 ans et demi. Vraiment, ndeko na biso asouffrir makasi, souffrir mingi, mais molimo na ye pema na kimia, Nzambe abatela esika azali. Mais ouais, pour ne plus rappeler bamakambo elekaki lekaki wana, mais tozalaki mpe na famille mpo bandeko mosusu mpe ya quartier bayebisaki biso, on dirait kaka mwa kokipe mokie ezalaki vraiment te na part ya famille musicale na yo, eza bongo Cultura Pays Vie, on dirait basundolaki ye mokie. Ah, ndeko na ngai, kosundola c'est trop dire, hein? Kosundola c'est trop dire. D'abord leader na biso Félix Wazekwa, monstre d'amour, atikaki Nono Chaka te. Preuve aneke asengaki ye kutu aire famille bango mo batamboli tamboli, solution ezozwama te. Basengi ye Wazekwa Félix, monstre, mes examen, mon président, asengi abi famille bopesa ngai mpe petit frère na ngai, ngai mpe naluka ndenge ni mpe mpo bino banda bokangama kote na bino, solution eza te, évolution eza te. Ozo comprendre? Bomeka mpe kopesa ye mpe kote oyo nga mpe nameka kolandela, mais famille eboyaki. Nono Chaka ndenge ezalaka kaka na mwa tsuka ngonda, mwa ndambu ndenge ebimaka, ndambu ne bandaki kobima. Ozo comprendre? Bopriver biso na bamasa na ye, tokendaka kotala ye te. Ozo comprendre? Boketala Nono Chaka bo aza na ndako, mais bakokosa bino, oh, azala pa mutu mona selembao bazotraiter ye. Mais aussi lota moto aza na ndako, bokomi kobomba. Même mutu aussi lota aza na posa yoka ata mingongo ya baninga. Ayoka ata baconsolation ya bamasa na ye nde baoya kotalaka ye, bino bozwi ye bobombi ye lisusu. Vraiment esalaki mpasi mpe ezosala mpasi, mais liwa ya Nono Shaka, justice ya Nzambe kaka esala mpona liwa na ye. Voilà, justice ya Nzambe kaka esala. En tout cas, eza vraiment mpasi kobungisa ndeko camarade oyo azalaki bongo moninga na bino vraiment na kati ya Cultura Pays Vie. Par rapport mpe ya bamaloba mosusu, bato mpe ebele babandaki kolobaloba ke Nono Shaka, il paraîtrait malade na ye wana misu euti na Cultura Pays Vie. Est-ce c'est vrai vraiment? Ah, vraiment toza banzambe te, hein. Question wana vraiment toza banzambe te, ndeko na ngai, mpo toyeba maladi wana euti wapi, source nango. Ye moko mpe kolo, kolo makambo, ye moko maître accord na ye mpe déjà azongisi molimo na ye. Donc Nzambe kaka nde ayebi. Yaya, so tobi tobanda kodétailler, tokokanga bato bandoki, tokoya na orchestre ezalaki masa oyo tokozonga boye, mais réalité Nzambe kaka nde moto ayebi yango. Voilà, réalité Nzambe kaka nde moto ayebi yango. Alors eloko nini okosenga na famille na ye to na famille musicale na ye oyo eza bongo bino Cultura Pays Vie? Parce que Nono Shaka, il faut toloba mpe ke atiki bana, atiki mwasi, bien que mwasi na bana mosusu baza na Ngola, mais il a laissé presque toute une famille derrière lui. Nayebi te, moi, eloko nini okosenga na famille musicale to na famille na ye moko mpe? Ouais, d'abord na famille na ye, vraiment souci makasi ndenge famille perdre ndeko na bango, mwana mobali ya engambe oyo aza responsable, abokolaka bato, auti okende. Eza mpasi mingi mpona famille, mais nakopesa kaka conseil na famille ya Nono Shaka: vraiment, soki boza na motu aza na mpasi na libota, soki botamboli bokoki te, peut-être conseil ya bato ya libanda mpe kosala moto abonga bo. Bango bazalaki kaka sûr na bango moko, sûr na bango moko, ozo comprendre? Donc nde kaka monstre alobaka, soki likambo eza na famille, bolukaka kaka bato ya mbongo te, boluka mpe bapauvre. Parfois contribution na bango ekoki mpe kosala quelque chose. Mais mpo na famille na biso ya musical, donc Nono Chaka dictionnaire, tokotika ye te, tokolemba ye te. Wana ndeko na biso, toyebi ka atiki bana, atiki libota. Donc toza de cœur na famille nyonso. Voilà, boza de cœur na famille nyonso po tokabwana na biso mpe na yo. Mais il paraîtrait jour oyo Nono Chaka akufaka, Kin Pader ayaka kaka et puis akei, ayaka kaka, atali kaka boye mpe akei. Parce que biso tozalaki wana, information lisolo na obeta nazwaki yango mpenza kuna na base, esika wapi famille na ye vraiment ezalaka na bandeko nyonso bazalaki wana. Totunaki bango: est ce que baartiste ya Cultura Pays Vie bayaki? Basiso te. Jour oyo Nono Chaka dictionnaire akufaki, tomonaki kaka présence ya Kin Pader, aye kaka boye, asali ka inspection et puis akei. Bon, nakendaki, nazalaki très fâché, nazalaki content te, nazalaki content te, mpo namoni ke soki navandi wana, naumeli kovanda wana, vraiment mso ekosala bien te. Vraiment nazalaki content te. Bon, motu si akei déjà, donc souci, donc ebela koloba ezali, mais donc motema eza bien te. Donc naomona yango pene ekomi sikoyo réalité, naomona yango pene ekomi réalité, mpo naomona pene akende na minute oyo morgue, famille na ye, omoni famille ya Nono Chaka, bango oyo baye, bato bazoya, bato bazokota. Namoni Jos Diena, namoni bato bazokota, ozo comprendre? Nakoma omona sikoyo, ah, donc danger. Voilà, tellement koza mpe animateur, tokoyoka bona boye te. Mwa eloko moke ka ya Nono Chaka pour que to bato mpe base rappeler moke. Yangunza mari mwambiringo kishina kibanza omare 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 Cultura Pays Vie esegave mwambiri kishina kibanzi ngunza mamari nana aya yango waile ei e yandika benda nsinga yandika etalaka ngo nani mave yoyoyoyoyo. Gérard Basilo Awamba oyo atikaka biso te, Jean-Jacques Esungu Mobiala, Didier Masaya Vatican, vraiment bozala na biso, botika biso te. Voilà, merci beaucoup. Les plus important ezali honoré ye. Oyo nyonso etikali, toye feti te, toye mpena likama mawa quoi. Donc mai ya miso ezotanga, motema eza kozoka. Le plus important ezali to honoré artiste, le reste totala yango nsima. Soki ebembe ezali, batiaka koswana côté ba o nga nazalaka moto aboye nga, batiaka na côté, bovandi nano, bokundi mowei, après le reste botala. Mais biso toyebi président Félix Wazekwa aza motu moko honnête, ponctuel na air. Mais ti sikoyo ye moko responsable ya mission ti sikoyo na Non, Wazekwa aza croque morte, hein? Aza croque morte. Donc eza na organisation moko esalama na hôpital du cinquantenaire. Donc so babi na ye c'est bon, omona ye azali ya mundele ti ye kote aire asakana nango te, amundele. Donc aolanda kaka mibeko oyo batie, voilà. Est ce que moto ekoyeba Nono Chaka abeli pendant combien de temps? Oh, azwi temps ebele, mais je crois que question wana fo mingi bamembre ya famille, hein, bamembre ya famille. Mais c'est que, à ce que je sache, azwi mwa temps ebele, anyokwami na maladie. Donc voilà, aza ebende te, azalaki moto, donc à peu près 5 ans, voilà. Na Njili bazolobaki Nono Chaka azalaki vraiment soutenu te epa baninga ne, bacollègue ne babetani na Cultura, baninga ne babetani ata baorchestre nzela. Non, kolukela banjilo baproblème te. Problème eza ya famille. Bazwaki Nono Chaka, babombi ye. Nga nde naza boye, Nono Chaka so namona ye peut-être na 2014. Donc namona so Nono Chaka te. C'est-à-dire ezali famille na ye moko ezwaki, ebombi ye na babinzambi nzambe oyebi kaka tosala nini. Donc moyen croyance ya bato, moyen otiela yango, ocontredire yango eza te quoi. Mais bakendaki kobomba ye na baéglise moko boye songolo, bakendaki kobomba ye na baéglise moko songolo. Donc c'est triste. Ya de bato bayokaka Nono Chaka, bamisusu bayebi ata cri ya Nono Chaka moko te. Bakozala si ya moyen ata moko. Yangunza mari mwambiringo kishina kibanza o marien, o marien, o marien culture pays vieux et c'est gravé et après. C'est bon, merci président. Tozoyeba, bon, non, toza besoin ya mwa message ya paix pour la famille, pour la artiste oyo batikali, oyo baza en vie quoi. Bolingo, bolingo eleka. Eloko eleki bolingo eza te. Moto moko ta kozala awumela lokola libanga quoi. Donc biso nyonso tozali, toza bawei. Donc lelo eza temps oyo kuna ezala oyo, donc etc. Donc ça sert à rien baspéculation ezala ebele. So moto osaki akei. C'est bon, merci beaucoup. Allez. Voilà, toujours kaka na tour ya baintervention, ya bainterview kaka nde tolobaki. Toza bongo na hôpital ya cinquantenaire, tozosolola solola, tozokutana kutana na baye vraiment bazalaki na Nono Chaka. Ape tokutani na moko ya baye, nayebi te soki akoki mpe déjà kose présenter pour arappeler lisusu bato bamona mwa kala na oyo mpenza babosani mpenza ye. Bonjour. Bonjour. Ouais, moi présentation. Donc bato bayebi nalongo na chapeau mpona partout baotala na Paris, Londres, États-Unis, partout. Des années 30, des années 30, ye koko ya Pepe Kale oyo lelo aza chef d'orchestre ya Godé Lofombo, mais ami intime ya Nono Chaka oyo bazala banda bomwana. Donc ti tokabwani, tobandi kosala mwa baventure na biso, ti tobandi makambo ya miziki na ndenge basima kaka ti ake mpe Cultura, nga mpe nake kote na nga, nake na Juna Mombafu ntango bango. Donc ah, donc eyepesanga mwa somo. Voilà, comprenez vraiment, ezosala vraiment mpasi. Mais sikoyo sango ya liwa ya Nono Chaka, place oyo ekotelelaki yo wana, ozalaki ndenge nini? Oyokaki no, ose sentaki ndenge nini na nzoto ntango okiki Nono Chaka akufi? Omoni, Nono Chaka ntango akufi, le jour akufi, akufaki na 11 heures na ndako na bango. Ngai nazalaki na répétition dimanche, nazalaki na concert dimanche na Bandal. Master moko abengi Eric, Eric Makadilo, abengi nga, bina nga alo deza nde nini, nalingi namata na podium. Nansi bato nyonso bazalaki wana na kati ya concert wana, bamoni mamoni elekaki wana. Nake na nsima mpo na kokima makelele. Ayesi ngai: "Oza wapi?" Ngai na ndule. Nayebisi kutu: "Bino boyaka te, ate ya tokoya dimanche, azoya, tokoya. Mais est ce que oyebi makambo ndenge elekanga?" En tout cas nayebi rien. "Ah, bobeta na ndule na nsima, tokoyebisa yo soko osisi." Ngabi te, yebisa sikoyo. "Ah yaya, oyebi kaka." Ngabi: "Nini? Loba kaka, naza mutu oteme." "Kasi mutu na oti mutu na nga nani oshaka?" Ah, natuni kama moko asali nini. "Oh non, bon, oyebi kaka ozobeta ndule, ezala mémoire, ezala mwa bien, banini, moral ezala bien." Akufi. Ah, nabeta so ndule te, esalaki nga mpasi mpo nakanisa ye mwa mingi. Oyo nyonso azalaki wana, namonaki na batravailleur esika na bamusicien, ekomaki ya koconsoler ngai mpo ye azalaki ndeko oyo tosalani mwa baprojet ebele. Ndambo ekokisama, ndeko misusu na ekokisami te ntina lelo oyo ti adaye. Donc esalaki nga mabe koyoka ke Nono Chaka akufi. Esalanga mpo ntango abandaka maladi na ye première fois, ntango akufi misu, po deuxième fois yango akufi misu, ememi ti na paralyse ti akufi. Première fois akufaka misu, moto ayaki kozwa yake na hôpital. Ngai nazokendaka nde na hôpital, nazokende na église na côté ya Delvo kuna. Nakendaka nde mpa na bango, bayebi bango tuna, bayaviki bamama bango tu, bavie Jean bakobetela yo bango tu, bagelor sala oyo kaka oyo ya Cultura mpo ye azalaki mwa pembeni, bayebi. Nazoya kozwa ye 5 heures mpo bato bamona te nde tokotambola, oyebi kaka. Omona papapapa na oyo kozongisa tanto mona ba 22 heures, 23 heures, mpo oyebi kaka ndenge makambo yango ndenge ezalaka, mpo bato bamona te ke Bamona te ke ndenge tokotambola na mwa babwa oyebi kaka moto azomona bien te. En tout cas, mais esalenga mpasi koyoka liwa na Chaka. Voilà, esalaki yo mpasi koyoka liwa Nono Chaka. Sikoyo lelo Nono Chaka n'est plus. Eloko nini okoyebisa na famille na ye to na famille musicale na ye? En tout cas, nakokoloba kaka bacourage, kaka bacourage. Eza nzela ya motu tu. Lelo ezwi Nono Chaka, lobi mpe ekozwa nga, ekoki mpe ozwa moto mosusu. Toza bato. Mais eloko nga nakoloba kaka ke eza bacourage na famille na ye mobimba mpe na famille musicale mobimba ya Congo Kinshasa, ya Congo Kinshasa, ya Brazzaville, partout na monde. Donc tobungisi soda moko so makasi akei. Moto amandi soki kobinisa bato na mwa ndenge na ye, mais akei. Donc eza mwa mpasi, mais tomeka kosupporte yango mpe mwa ndambu mpo toza bato. Donc Nzambe ye moko ayebi, ye moto apesaka, ye mpe moto azwaka. Donc toza na eloko mosusu tokosala te, tokomotalela kaka. Voilà, tokomotelaka. Et par rapport à tout ce qui s'est dit, hein, que maladie na ye eutaki na Cultura Pays Vie, maladie na ye boye boye, eza bato balekisi, est ce que yo koloba nini des années? Nga na koyebisa yo, nga naza master oyo amema ye na hôpital, ando omema ye na église nyonso. Bayebisa Nono Chaka kaka ye moto akufa na nga moto oyebi yango. Ebele bazoganga, bazotia banini, bayebi yango te. Mpo Chaka ando olala na nga, alamukaka na nga. Pantalon nga alongola lelo, yango ye alata lobi. So alongoli ntango bango bauti poto, bauti obeta Olympia. Biso na nga na Juna Mombafu tokokende États-Unis, tokobeta na State, toleka na boye, topesanaka mbote. Yaya, yoki ti ngai, yebise ngai na ke retour na ngai na ya, tokutana, tosala su makambo mosusu ya badeka mpo tondo ovanda ne bato tu bayebi eza na culture, bayebi ke Chaka motu na ye des années tovandi na bachambre, bahotel moko na baguinée équatoriale, ozala ne partout, totambola na ye. Mais liwa na ye, balobi na bango te ke ezali soki ya ndenge nini, soki ya ndenge nini te. Nzambe moto apermettre adaye, Nzambe apermettre adaye yango mona akufi. So Nzambe alingi ye mpe te, alinga odaye ni mpe te. Soki ndoka akotaki to nani akotaki, Nzambe eda permettre akufa. Mais émission ezalaka tantôt biso moko mpe banégligence mpe ya biso moko, tantôt na makambo mosusu okutana na mokili. Mais eza kaka liwa, eza liwa. Moto akufi, tokoloba so nini? Moto akufi mpo akufi de eza, tolobi nini? Tokoloba nini? Voilà, merci vraiment. En tout cas, merci. Napesi partout monde momambo te esika bozali, bolela na Ngola. Nayebi ke topanza na biso nyonso to bakundi ebembe na Ngola dimanche. Napesi Shiro mpe bana na ye nyonso esika bazali bacourage. Donc nayebi ke papa aza te, mais biso tozali heure nyonso na lobenga bino. Shaida batela bana bien, bana nyonso, famille mobimba. Donc napesi mbote partout, donc esika nyonso bozali na mikili. Donc naozanga kuna na Paris, kuna bato bazoleli mpe bacharlene, Charlene Tonda, bango basali organisation moko na ba Alain Binadam Kapumba, motema ya Joli Joli Mosei. Donc napesi bango tout baencouragement kaka. Donc merci. Merci beaucoup. Mpona ye ezosala. Oui, en tout cas, donc, alobaka toujours oyo nga nayoka, olela na baoyo tokolela, c'est-à-dire famille musicale est en deuil. Donc wana azali ndeko na biso. Nga azali hypocrite te. Banda koya barépétition ya Cultura Pays Vie, yebi garçon wana très bien. Azali bapolémique na biso, tokoki kosala te. Non, ana osala neti so omoni moto obude moto te. Je le connais bien, donc je connais son travail et que il est pas parmi nous aujourd'hui. Donc je l'encourage avec le président de Cultura Pays Vie, avec le président, en fait, l'un des musiciens de Cultura Pays Vie et que le ensemble. Voilà, mais namonako toujours na bamatanga bamusicien na orchestre na bino ya FDT, oza parmi bato oyo bazala vraiment na souci ya baartiste. Ezala pourquoi ozalaka matanga te? Non, mais nga déjà au départ nazali oyo naloba clair, je n'ai pas de problème avec les musiciens. Nga mpe jamais nde navandi ya bakotinda nga babi keno démarrer nanu nani te, je peux jamais le faire. Nazwa liberté na nga, nake inde inde, nakoti la samba, navandi na otala qui t'aime, qui te veut, motema otala. Nalongwaka ma inde inde, nakei rep ya bina file, bayoki mikolo bina file, nakitalaka sabi ntango nakita bina file, naotalaka mosusu elongo moko ya bien. Ntango mosusu supposons guitariste ne moko azobeta bien, naka exemple net Jonathan Likomba epa Fabrigas azobeta bien, akufi. Sikoyo nazala nango, je connais les gars. Dérangeara te na orchestre, non? Nulle part dans chez biso. En tout cas, vraiment, vous ne verrez jamais que non, on suspend Jindolia qui croit que n'est matanga ya moto moko te. Ah bon? Nyonso. Voilà, message nini opesa na baartiste oyo ya baorchestre? Dernièrement nazalaki na matanga BCBG, monaki. Namonaka monaka yo. C'était ici, nous, donc, notre bassiste et moi. Ouais. Atala Sunda base. Message nini opesa na baartiste oyo bali koya bamatanga balinga te akende kuna donc baranking baproblème ya musique ezokende ti na liwa okoyebisa bango te. Toza biso nyonso to bahumain, donc ça tokokufa na forme moko. Donc ça veut on aura les yeux fermés, babouche baosala nyonso, bakangela bakanga biso minoko, on aura une position biso nyonso normale. Mais celui qui ne veut pas assister, le mot assistance ngambo nasala moto na kuta moko na dictionnaire ntango nabotama. Donc moi, je préfère peut-être être là ou assister moto ke non. En tout cas, nasalaki grosse tête avec toute l'humilité, basali na culture na biso bato ebele. Merci beaucoup. Merci na bamaître nyonso baza na biso. Donc merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup. C'est l'artiste musicien Félix Wazekwa. Oyo, bonjour papa. Lelo oyo réalité ekomi vraiment vérité, parce que lelo nde toyo kozwa Chaka Nono oyo azalaki motu lokola biso, mais akomi mowei. Impression nde kozala nini par rapport à journée? Famille mpe ezali awa, tosala nécessaire. So tolongwe awa, toke na 13e rue, espace pays divisionnaire ex-pikapi. Tolongwe wana, tozala wana lelo butu mobima, tira pays vipe obeta dimanche nde toke sikoyo na esika tokomona nécropole entre terre et ciel. Voilà, merci beaucoup. Est ce que famille na bato nyonso na cultura pays vie, makambo nyonso ezoleka malamu? Oui, ça va. Parce que biso ozalaki libanda, banungunungu eza mwa trop, famille na cultura bakoyokana te boye, mais ntango na ye namoni vraiment organisation ezokende. C'est-à-dire que eza na raison moko te biso na famille tozala problème. Na famille tozokana très bien. Baya na ye mibale bakutaki poto na bango bazali awa, tala na biso tosololi. Eza na makambo biso tozwi en charge, eza na makambo te famille ezwi. Bozo coince, bo coince papa. Tozwi makambo ebele en charge, parce que kosalela biso, donc kosala na moto surtout azwi problème ya suka na mokili liwa. Donc sikoyo na koyede so mpona korendre so honneur mokolo. Voilà, et puis famille makambo, donc aza eloko. Donc eza kaka faut partager makambo. Nazo remercier mino vraiment batapara bakobala sobeki na baanimation nono chaque komona ezala kozaka te ya na ye azali yango. Donc famille na ye mobima tozokaka na biso très bien. Baincompréhension ezali nde ya bato envers famille na ye. Moni tokende otya moto na famille na ye na ndako, yo moni mpa na ngai moto abambi ndako, bayebi na bango ke biso bamusicien bolingaka te moto akufa. C'est bien passé, bolingaka tofufi libela, mais fo bayebaka toza ndenge moko na bato nyonso te. Liwa mpe ezwaka biso. Maître M Sapu, Batu Batu. Bino en gros, nga nayoka même bachauffeur bakuma mituka bazala même na kisi. Oza na permis na yo, soki ozwi kisi nini? Non. Donc eloko wana elobanaka na bato baza na raison. Balider mosusu baliaka bato na bango. Est ce que ezali kaka? Mais sono ntango nazokotunga question na répondre sikoyo, nakomisa ngo ya solo, fo toke na tribunal te. Nde nazoloba bona bana makambo esalama mpe esalama, baliaka bamisie na bango, mais cultura pays vi te wana besoin makambo wana te. Alors moi, message moko ya suka par rapport ya bien oyo artiste no Chaka asala, oyo ntango mosusu etikala oyo na motema. Oui, garçon wana naza na esengo na ye. Nazopense mbingi na Olympia, concert tobetaka, asala eloko moko oyo ekomarke ngai vie nanga mobimba. Bamisie mosusu bakima na poto wana, bayaki na bandeko mpena te, mais ye mpena azalaki na bandeko na Hollande, Paris, parci par là, bakima te. Eloko wana kaka ekoki, à part ndenge aporta na album, baalbum oyo ebele to oyo asala. Napesaki nkombo ya dictionnaire parce que azalaki moto oyo soki boza na difficulté na animation, dictionnaire soko aye, bakri mosusu omona moto mosusu abwaka yango, mais dictionnaire moto asalaki yango wana, bato bayebi te. Abwakisa bato. Ayembisa bato dictionnaire yango, trouve basolution. Bon, évidemment mosusu fo abwaka mpe ye moko. Donc eloko wana tokei na Olympia, oza na bandeko na yo ba... Yango bosala nde mosala. Nono Shaka asili kotika biso, toza na mort. Nalingi juste opesa message moko na bandeko tu baolando. Bon, message mais eza te ya bomoni kaka ke non, eza réalité ke Nono Shaka atiki biso. Ya bomoni vraiment toza na morgue, donc tozobimisa corps ya Nono Shaka dictionnaire. Donc masa na ngai, ami na ngai, collègue na ngai, donc pasi fort. Donc réalité yango bomoki, toyozwa nzoto ya Shaka, tokende yango mpasi, tolela yango na 13e rue et puis dimanche tokokunda. Donc masa na adaye mpena vraiment trop. Ya malamu nini oyo Shaka asala etikala oyo na tanke na kati ya culture? Asala trop, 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 ya trop. Shaka asala ebele ebele. Déjà de un, nga nakuta Shaka na Kitira. Donc ata nanga nakuta na Shaka, esalaki tozosalaki amitié mo mamo ekoti entre biso mbala moko, tosala neti mo ekiri moko boye oyo tozala travaille en dehors ya Kitira, tozala kotravaille na banjili, tocréer bacri. Donc na basouvenir parce que babiloko oyo tosali na baalbum et après ya bafruit oyo tosali ngai na Shaka, chaque fois naoka babiloko wana, nao raisonne masa so naoka babiloko neti moko bongo munukuze munukuze wanonono wauo esaka mpe wakwambilanga uji mutu mobi afo mutu mazende kula mele kuluzeta kuluzebe mazende nkuru fo mutu. Babiloko wana toso nao raisonne, eza babiloko bafruit oyo ya travail yanga na Shaka. Tosala baplan, toya nango kitira ezokota bayanguza mali mwaminingo kishina kibanza o malin o malin kitira pe ivio et c'est grave. Babiloko wana to eza bafruit ya batravail. Donc eloko ekoleka basouvenir ya makasi na vie nanga par rapport ya baœuvre tosali na ye eza te. Donc apart nde ezalaki un bon mec, tovoyage notamment bapaye ebele, tomatani baavion, tokende bamikili, mambo ebele ebele, tonet na poto, tozala ntango ensemble ne. Donc masa nanga mpena tokomi na mikili mambo te. Shaka oyoki na ndenge mabe te, fofa na ye pa mai maimuna na bondi mpo ozala bien encadré. So motaka na voyage, mais tovoyage na mwa tokita mosu Allemagne, toke biso de bamisi batikali mana ba Paris, toke na ti baola. Donc amna motu nanga, donc na basouvenir ebele ebele nde aza mpena boye. Naosenti ke wi namona su Shaka te, naoka su fana te, donc ma trop. Merci artiste. Merci beaucoup. Les faux malades. Nazwa kasi. Par rapport ya liwa ya vie, mais tellement nazalaki nano émotionné mpo na liwa na ye, donc nazalaki mpena na temps ya koloba te quoi. Problème eza te, tokunda nano ve, tokoloba après, maloba koloba ezali. Bandeko nyonso basoutenir yo banda baconseil, banda oyokaki ke akufi, message nini oyebisa bango? En tout cas vraiment bayebaka bato malamu na ntango ya mpasi quoi. Donc merci beaucoup, merci na bino, merci na bino. Donc je manque même de mots quoi ya koloba parce que liwa Shaka eza liwa moko boye eyeli biso na bata moko boye. Soki Shaka azalaki rancune pa bato, mbele basoutenir biso te. Eye na bata moko vraiment difficile quoi. Donc ntango bato basoutenir biso na temps ya boye, c'est que Shaka azalaki motu moko azalaki rancune te, azalaki lumière pa bato tout quoi. Donc vraiment merci na basoutien na bango. Tokunda Shaka, masolo ya kosola ezali, masolo ya kobeta ezali. Donc, merci voilà, beaucoup. Merci. Courage. Merci. panier circule encore, chacun son tour. Lelo ezali ntango ya tobandela kuna mpo tobaluka boye tobanda na makolo toye na motu. Voilà, en tout cas tozomona bongo wana eza présence ya monstre d'amour. En tout cas batelemi wana bango nyonso na bandeko na bango bamusicien oyo vraiment eza mpasi kobungisa ndeko, famille, ami. Donc na kombo ya Nono Chaka, en tout cas c'est vraiment triste, hein, c'est vraiment triste, mais bon, toanelo mosusu tokosala te. Voilà quoi. Voilà, toujours na cadre kaka ya matanga, toza bongo na grand frère, ndeko na biso ya chroniqueur. Bonjour papa Tia. Bonjour. Ouais, tomoni présence na awa na morgue. Toyebi te okoloba mwa liloba nini par rapport ya bandeko nyonso. Toyei kaka kosoutenir famille oyo ebungisi d'abord ndeko na bango, papa, cousin na bango, noko na bango, oyo mpe azalaki artiste musicien monene. En tant que chroniqueur, toye mpo to assister bandeko na biso bamusicien, parce que boyebi ke na bachroniqueur na bamusicien tozali bapartenaire. Soki musicien aza te, mosala na biso mpe eza te. Yango wana toyaki kokabola mawa na bango. Toyaka kaka baanniversaire te, parce que kuna tokomela champagne, tokomela bawhisky, tolangwe, tokoyemba, tobini, mais moninga ya malamu na ntango ya pasi, yango toyei kosoutenir famille. Merci vraiment. Merci beaucoup. Fidèle internaute abonné à Congo Victoria, 42, tobaki toza bongo na mort. Tokutani mpe awa na kulutu na biso Frank Stema, oyo ayaki vraiment kokabola mawa mpe na bandeko na ye ya Cultura Pays, famille musicale nyonso. Ndeko Frank Stema, nayebi te likambo nini okoloba na bandeko nyonso bazolanda osikoyo nano. Non, mais eza mawa, eza pasi oyo ezwi bandeko ya famille d'abord ya Nono Chaka et puis famille mamba Cultura Pays Vie, oyo ezalaki famille artistique na ye. Donc esika évoluaki, asalaki mosala. Toye awa, biso presse toza bapartenaire ya baartiste oyo, surtout biso bachroniqueur de musique. Donc toye awa justement mpo tokana bango na ntango ya pasi mpe na ntango ya bisengo. Voilà. Voilà, par rapport à tout ce qui s'est dit, hein, bato mosusu bazoloba Cultura Pays Vie to famille bango vraiment baza na base to na cause ya liwa na yo, koloba nini? Te, wana nayebi te, wana nayebi te. Voilà, un dernier mot, un dernier message na famille et puis na bandeko na ye bamusicien. To soutenir famille. Nono Chaka atiki bana baoyo bayebaki epa na bango, bandeko na ye batika bango te, bayebaki mwasi na ye, batika ye te. Bao mpe bamoni baoleka na nzela ya Cultura Pays Vie, ya pas de problème. Donc tozalaka de cœur na bandeko bazwi problème. Et voilà un message ya kimia, un message de paix plutôt, oyo okoki kopesa na bandeko mosusu oyo batikali na bomoi, oyo mpe baza surtout bamusicien. Tolingana vivant, aimons-nous vivant, aimons-nous vivant. Merci beaucoup. Bien voilà, fidèle internaute abonné de Congo Victoria Télévision. En tout cas, bomoni tozaki vraiment na morgue. Toutaki epai wapi kobimisa nzoto ya ndeko na biso nono chaka siko tozokende malembe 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 ti bako ti epai wapi bako exposer corps na ye parce que corps na ye ezali bongo exposé na salle Béni le visionnaire na 13e rue Limete. En tout cas wana tozokende vraiment malembe malembe cortège ezali bato nyonso bomonaki présence ya Félix Wazekwa, bomoni présence ya bato nyonso. En tout cas vraiment bato tout oyo baye awa tosengi bango vraiment merci. Puis ba oyo mpe baye te, peut-être que bazwi temps ekoya na morgue te, mais toyebi ke tokomonana na bango na salle et puis lobi na enterrement. En tout cas voilà, wana eza présence bongo ya Corbière oyo eza vraiment na deuil. En tout cas eza vraiment mpasi kobungisa ndeko na biso bongo na nkombo ya Nono Chaka oyo azalaki bongo vraiment artiste et musicien, a évolué na groupe Cultura Pays Vie. En tout cas eza vraiment mpasi. Voilà, comprenez vraiment comment est-ce que bato bazo bazolela, ya des pleurs, bato ebele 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 vraiment basali bamatanga, tozosala vraiment matanga. En tout cas comprenez, on manque de mots, c'est-à-dire maloba vraiment ezobundana na monoko par rapport kaya par rapport. En tout cas Trésor Tunga, mais un grand merci na yo. Voilà, en tout cas tokei sikoyo salle, tokei mpe na salle esika wapi nzoto ya mowei ekozala exposé. Ouais, voilà, fidèle internaute, en tout cas abonné à Congo Victoria kaka nde tolobaki, touti bongo na mort, tozalaki na mort, tozalaki vraiment na bandeko nyonso bazalaki na mort. Sikoyo toza awa na Béni les visionnaires, espace oyo wapi baexpose nzoto ya artiste et musicien Nono Chaka. En tout cas c'est vraiment triste, hein, c'est vraiment triste de perdre un artiste et musicien ya monene na renommé ya mboka na biso. En tout cas ezosala mpasi, c'est vrai. Toza vraiment na bandeko na ye artiste et musicien, bato nyonso nyonso oyo baye vraiment kokabolama elongo na famille dans bato tout baza vraiment. En tout cas tozo continuer toujours kaka na ndenge makambo eza kotambola et puis ndenge ezokende. Tozalaki na morgue, totamboli ti toye mpe awa esika wapi nzoto ezali exposé awa na Limete. Toza vraiment na Limete, 13e rue, na Béni et visionnaire. En tout cas bino mo bozomona, en tout cas on n'a pas vraiment beaucoup de mots, hein, on n'a pas beaucoup à dire, c'est-à-dire to maloba ekozala pene ebele te, préférence mosala kaka nde na bilili nde emonana pena. Sur ce, j'ai dit vraiment un grand merci à Trésor Tungama, Trésor Tungama yaya oyo atikaka petit na ye te. Un grand merci aussi comme ça à Christian Mukoko, yaya na Henri Mukoko. En tout cas frérot, merci pour toi aussi. Un grand merci comme ça à Dido Badila Mokonzi à London, ouais, Dido Badila Mokonzi à London. En tout cas tout ça vraiment, ouais, tout le monde a belé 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 na katia. En tout cas merci vraiment. Ouais, toujours ndeka totilo ba abonné na biso ya Congo Victor. En tout cas toza vraiment awa na lia ya matanga esika wapi nzoto ya Nono Chaka eza exposé. En tout cas toza pena po azalaki bongo collègue na ye na kati ya Cultura Pays Vie. So nalobi azalaki collègue na ye, c'est parce que Nono Chaka n'est plus, hein. En tout cas nayebi te impression na yo par rapport ya matanga. En tout cas bato tu bala na biso, napesi bino mbote, bato tu balingaka Cascadeur. Malgré omoni ke lelo Nono Chaka atelemisi nga na moi ya makasi, donc naza mpenza na mpasi makasi. Moto nakota na orchestre culturel na âge ya 14 ans, lelo so nakomi na 30 combien, mais tokabwani na ye, bovoyageaka na ye baavion, banzela, bamatadi, baboma, bolala ne bambetu moko. Ndeko na biso atiki nga, donc en tout cas na mpena na mawa makasi. Voilà, oza na mawa makasi. Ntango oyokaki ke Nono Chaka akufaki, esaki yo ndeni comme étant frère na ye oyo bopartage vraiment bon moment ensemble? En tout cas yo moko otalaka moto bovanda na ye, boliaka na ye, bovaka na ye, oyoki sikoyo sango ke akufi. En tout cas ekosala mpena mwa bien te. En tout cas epanzaki nga motema makasi. Natikaki ye na 2010, na 2010 na voyage, naye kozonga na 2019, nabeti bomba mwasi na wana boke wapi. Alors nde nazalaki kuna mboka libanda, disque asuka Nono Chaka auta kobeta fimbu, oyo abwakaki ah, makuta didi eh, makuta didi eh. Nake Lwanda nazwa lupemba. Donc yango wana eloko naye kozonga na Kini awa, naye komona ke Nono Chaka maladi. Lelo efale namona ye ata, mais akufi. En tout cas naza mpenza na choc ya makasi. Voilà, tozo sentir vraiment qu'aza na choc ya makasi. Euh, moi dernier mot to message nini ko lancer to conseil nini ko pesa na bandeko na yo ya famille et puis na bino pe bandeko na yo boza bongo ba artiste musicien na kati ya cultura pays vie. Bon message na ko pesa kaka na bandeko na ya famille donc ba boyi moto soki akufi mambo ebele eyaka misusu balobi bafamille bafamille bango balobi ke eza orchestre te bino moko omoni kuna na njili batumbi kuna mpo paseke bato bango ebele ya motu aza na bomoi mambo ebimaka te ntango akufi mambo ebima ye makambo na ye ezalaki déjà banda azalaki na bomoi boyebi abelaki 3 ans maladi aye kotika biso donc osenga kaka ke bato basoutenir biso na paris bakontinue kaka kosoutenir biso na bapoto parci par là na luanda basylvain mbiya bafiston balabos amelia lisungi mama claudine bayabaya barandi ba eyala bamatie eyala bango tu babelinda ba mama claudine bayabaya basylvain mbiya na luanda basiki ba, ba, mwanza bino tu bozalaka toujours na nsima na biso tozolia ndeko na biso lobi dimanche tokekunda ye na métropole quoi voilà merci vraiment ouais, merci bato tout bayebi ke basoutenir cascadeur plus 243 90 39 40 580 oyebi ke balela kaka eh, soda na masasi biso kaka ndeko akufi tokolela ye kaka na na loyembo et je vais danser avec ma femme je vais danser avec mon mari je vais danser avec mes amis mais avec la danse africaine tchè c'est la danse des sénégalais tchè ça c'est la danse des ivoiriens tchè c'est la danse des gabonais tchè oyo mabina ba congolais tchè nova dasa d'angola ba christian makela ba milor bonama bino tout ba gati bonama bino tout na pesi bino mbote en tout cas tolelaka ndeko na biso quoi voilà merci alingi mpe donc abengaka cascadeur na bandeli plus 243 90 39 40 580 voilà merci en tout cas wana ezalaki ouais toujours quand nde tolobaki tozo continuer vraiment intervention ya baartiste et musicien en tout cas boye toza vraiment na fils oyo mpe azalaki aza bongo na kati ya cultura pays vie mbote papa ouais mbote papa en tout cas présence na oyo vraiment na lieu ya matanga toyebi te ozosentir no ndenge nini wa biso bato okufeli do toza na mawa bato oyo nyonso batondi ebele balandi nde biso mpo nono chak aza frère na biso collègue na biso vie na ngai lisusu ya mabele donc eh, toza na mawa biso nde toperdre motu kua voilà bino nde vraiment boperdre motu sango ya matanga to ya liwa ya nono shaka ntango boyokaki yango esalaki bino ndenge nini bon esalaki mpasi mingi mpo nono shaka ti abandi maladi ngai nakoti cultura après ba 3 mois abandi maladi ya misu euh, jour mosusu eloko moko eleka na rep par rapport à misu ne abandaki kaka koya po azalaki mpe aboser malgré misu mazoya boulot eloko moko esepasaki na suka nango tosimbi ayebisi nga ah fils nga na tokita tiango so erep esili kotika nga te fo zwa nga nakanga liloba wana nakoma so erep esili fo naluka ye tozwi nzela toke palin mpo biso bata tiango donc eh, par après maladi eyaki kokoma ko, ko makasi bamaladi eyaki kokoma makasi akotaki palin ti lelo atiki biso donc biso nde tokufeli toa na mawa mingi ya kozanga animateur ya monene premièrement na tiango eperdre deuxièmement cultura pays vie monstre d'amour inconsolable Voilà, monstre d'amour inconsolable. Et par rapport à tout ce qui s'est dit, hein, balobi que maladie ya nono chaka ya misu ebandaki na cultura yo loro oza ya cultura oko éclaircir biso na nini? Te, omoni maladie ere côté maladie ebandelaka Nzambe moto ayebaka. Bato mosusu ezaka mwa déjà bandi oyoka libumu mpasi ma ayebisa ne bato te. Ozo comprendre? Ti par après bomonaka akoki lisusu te ekomi grave. Surtout biso na Congo mingi mingi ezalaka kaka so omoni moto akesomba lunette ya misu seke deya ebanda koderange kala so omoni moto ake hôpital asalisa examen seke maladi esi ekoma makasi mingi mingi biso na congo yaka bongo donc faut toyebaka eloko wana nono shaka kote maladi na miso ebandaki biso ozali te mais aire sango ye na orchestre nono shaka miso emona lisusu bien te prese asalaki nyonso akokaki kosala batinda ye na bopito baexamen baosalisa baexamen boye baamona ke miso ya bien baotindi na hôpital oyo basali baexamen miso ya bien ti bamema na hôpital moko batraita uniquement miso na siforco basala baexamen réponse ebima miso ne ezaka ya bato baomona ozo comprendre donc biso toabata bamiso mibale wana toyebi te soki bata spiritualité nde bako comprendre phénomène oyo ezalaki wana donc c'est un peu ça quoi donc miso nde dérangeaki ti par après maladie se développer comme bamaladi ebele na ndenge atika voilà un dernier message na famille na ye famille biologique na ye ouais famille toza na bango ensemble toza même moral toza uni mpo tokunda motu na ndenge moko ya bien voilà merci vraiment merci beaucoup en tout cas voilà on ezalaki bongo intervention ya fils ya fils oyo aza bongo artiste na kati ya cultura pays vie c'est-à-dire bo comprendre que présence ya baartiste musicien eza vraiment ebele trésor tungama trésor tungama 211 mojalisi un grand merci na bino en tout cas voilà c'est vraiment eza kaka bongo ezalaka kaka bongo en tout cas merci vraiment c'est-à-dire bozomona que toza vraiment awa na kati en tout cas voilà. Voilà, chers fidèles internautes abonnés de Congo Tel Victoria Télévision, en tout cas, nous sommes vraiment arrivés à la fin de notre intervention d'aujourd'hui, hein, parce que tozaki bongo na morgue epai wapi oyo e nzoto ya mowei Nono Shaka ezalaki. Tozwaki bainterview, tointerviewaki bato oyo bazalaki ezalaki wana, et puis tomoni baprésence ya bato nyonso. Toyaki mpe awa na Beni le Visionnaire, esika oyo wapi nzoto ya mowei vraiment ezali exposé. En tout cas, boyoki bino moko. En tout cas, vraiment ezali kosala mpasi, esali mpasi na bandeko nyonso, bato nyonso oyo bayebaki Nono Shaka, bato nyonso oyo bazalaki Nono Shaka dès son vivant. En tout cas, Nono Shaka n'est plus. En tout cas, c'est vraiment triste et c'est vraiment choquant d'avoir perdre motu moko boye oyo azalaki vraiment si important, hein, si important, et puis na valeur ya makasi. En tout cas, toi ne l'homme sur oloba te, c'est Dieu qui donne, c'est aussi lui qui reprend. En tout cas, topesaka merci na, et puis topesa merci na bato nyonso oyo basoutenaka biso. En tout cas, un grand merci comme ça à Dido Badila, mokonzi ya London. Un grand merci aussi à mon boss, mon patron JB Koumalut, le grand pétrolier de Dallas, autrement dit catastrophe monétaire, Trésor Tungam. Un grand merci aussi na eux, et aussi un grand merci à maman mokonzi, maman mokonzi Fiona Julius Badila, ça dit maman mokonzi, maman générale Yonde Masolo. Et puis un grand merci aussi comme ça à Lloyd derrière la caméra et aussi à Darcel Easy, le grand monteur, notre cordon. En tout cas, merci na bato nyonso. Bon, continuez toujours qu'on s'abonner massivement dans Congo Victoria Télévision. Bye bye. Osola makambo basite, so totali makambo basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, blague te. Lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV, eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tosabonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, victoria certa, amen. Chiki chachi.